Shalom, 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 libota na nzambe, nzambe ya pambola, pambola bino. Misika nyoso bozwa mikimi ya nkolo yesu. Masi ya ezala, na banda kuna bino nyoso. Moto nyoso azwi libaku, ya kola ndangai. Nzamba pambola yo, tika ete matea oyo. Ezala benediction, ezala lipamboli pona yo. Nzamba pambola yo. Nzambe ya zwa lokumu, po eta permetre di susu biso. To loba, ngai na loba, liboso na bino, pe yo poko kanako yo kangai, to pamboliye, po ete mopesi na pe mezaye, mopesi na makasi ezaye, mobateli ezaye, mobombi ezaye, mopesi mayele ezaye, azwa lokumu. Ndeko langa toko kende musikate, na poko alelo, toko luka to kabula, don to partaje, toko kanako, kolobela oyo ezali matea na biso ya lelo. Temu na biso ya lelo en tout cas ekozala vraiment que ezali temu oyo ezolobela beaucoup plus tokolobela beaucoup plus pona bano babengaka bana bambanda. Bana ya bambanda yango nde tokolobela. Tokokende musika te tokotraine na biso ebele te. Toko matea na biso ezali na livre ya Juge chapitre 11 verset 1. Atangi na kombo na Yesu. Jephté le Galénite était un vaillant héros. Il était fils d'une femme prostituée et c'est Galaad qui avait engendré Jephté. La femme de Galaad lui enfanta des fils qui devenaient grands. Chassèrent Jephté et lui dirent: tu n'hériteras pas dans la maison de notre père, car tu es fils d'une autre femme. Et Jephté s'enfuit loin de ses frères, et il habita dans le pays des Tob, des gens de rien. En tout cas, la soukina nouana. Bible awa, en tout cas, Bible yango moko eza clair. Soto kikoloba, eza clair, eza ko expliquer biso. Liboso nanu Bible zolo ba ete Jephté aza vaillant héros. Donc ana qualité moko boye déjà ya makasi. Ana loko moko boye déjà ya makasi, ya motuya. Donc vaillant héros. Vaillant héros. Donc aza te mutu oyo aza apamba. Non, apamba te. Donc vaillant héros. Mais li sumu ya Jephté soto kikolbande toza rana biti da koloba biso bato balingala eza parce que azalaki mwana ya mbanda. Mwana mbanda peut-être ça passe et le kaka, mais awa bache mwana mbanda isuteza na mbanda et en plus mwasi mwana ya mwasi ya ndumba. Donc yemoko azana eloko ya makasi, ana kalite moko ya makasi, azana et loko ma kasi na kati na ye. Mais na bato amokili, na bato ba omona ye, aza na etiquette oyo ba kole etiquette ya mwana ya mwasi ya ndumba. Du coup, tango bazolo ba mwana ya mwasi ya ndumba, eza ko silisa emba la moko valeur. Eza lokola eza ko etouffe ki hero eza kati na ye. Donc, a koki ko luka ko mi bimisa, mais eloko wana, eze eloko oyo koki ko salake, mwaya mi bimisa yate, donc vome kuto mi bomba, paskwa mwana ya mwasi ya ndumba. Bibe lobike, awa, tangu mwasi ya papa na ye, ba ye pa bota ki ba nami, bali tangu akoli, ba ye bisi ye ba lobine ke yonde ngoza wana, oza mwana ya mwasi mususu. Donc, papa na biso boti yona mwasi mususu. Donc yonde ngozana oko hérité té. Ozana droit ya héritage ya papa na biso té parce que toza mama moko té. Bazoyé ba bengana ye. Eloko nangana lo beza pe na bato mususu ah ba bengé ba bifa fils d'une femme prostituée. Bato mususu pe ba yoka na bango soni. Peut-être parce que papa na bango azayi sentinelle. Mususu pe soni ezali peut-être papa na bango moyipi. Maman la bango za mwasi ndumba. Papa la bango za ki violer. Et papa la bango susu bat kutu bakola ki etikete kutu ya mnoki. Bakole yo. Ozan eloko moko boye ya soni.
y a Sony, il y a Sony, oh, il a tio. Oh, il y a que peut-être moi, yo l'obapé, identité na yo vraiment. Na misu ya bato, ezate. Peut-être aux appels moi, la moko boy, ya ba wangana zemi. Peut-être aux amours, na moko za fruit, moko boye, ya, ya ko sangana, ya bandeko. Ndeko na ndeko, ba zui, ba sangani, ba ye ba botio, o komi loko loza mwa na moko, ya soni. E loko na koe bisoka bata mokili, ba oku ko trete o de mwa na soni. Bata mokili, ba oku trete o mwa de mwa na, de mwa na ya, ya violer, ya, ya mwa na ya mojibi, ya mwa na alkolik, ya mwa na ya pauvre, ya mwa na ya sentinel, ya mwa na ya boy. Que sa soit donc yo moko yebi, oyo ya yo. Mais, mama nanga na koye biso loko moko bibelo bi nzambe ba nzela ya nzambe donc ba voie ya nzambe eza insondable donc nzambe asala ke exception ya mutu te nzambe a rejeta ka mutu te bata mokili bakoki kokolo etiquette bakoki ko bwaka yo par rapport ya identité na yo mais nzambe asa kutata kuna te. Nzambe soka linga sale la obolamu. Ako rendre compte te ya badiri ya bato. Ako tout na pa vi na bangote. Ako loba la bango pete ke boya to siége. Po na yesu ko bolobi ndengenini. Tana e ako pambo la mana pambo la e ou pa. Non. Nzambe o sala. Parce que a sale la kiango o ezala ki Ismaël. Oui, a sale la kiango Ismaël. Nzambe a jijaki agarte. A jija ki ete, a loba ki na ete ke oui, yon dengo zawana, oke kongo bebi samakam, oke ko bimana, nanani na Abraham, denge zawana, yon a mwana no boko koufa na desert kaka, yon dengo zawana ko koufa na desert, non. Nzamba sala ki angote, nzamba yoka yi kolela ya agar, a yoka ki kolela ya agar, abimisa ki mai, alanda ki teke paske kuna kimaki, paske kuna zayi na ba problem, paske kuna yindi saki, malgré tout, Abraham azayaki muninga na ye, men zambe ayaki na oseku ya agar, apesa ki ye mai, pona ye biso mama, yo oyoyo, batu babwa kisi, yo mona kondire, yo nde ozana droite, ozana droite ya ko vivre ozana droit ya bonheur te pona nini pona etiquette wana ya batu ba yebela yo wana o batu ba yebela yo wana non zana confiance en nzambe nzamba otuna bango te soka linga pambola yo akotuna bango te akotuna vina bango te akopambola yo sala ndenge ya linki awa babengi Jefté vaillant héros. Jefté vaillant héros. Mais malgré tout qui vaillant héros, na ebande koné ba sai nini, ba bwa kisiye. Ba bwa kiye balobi to lingi yote. Jefté singena ko se retrouver na musika. Bible lobi abakenda ko vande pa bato pamba pamba. Bato pamba pamba wana tozali, soko za na Congo, oyibi ba commune o epola. Ba commune o ya peut-être mutu soko afanda kuna moya ye sabino afanda kuna ezate. Pona nini po bino boyibi ke kuna mayi edindak. Po boyibi ke kuna mayi ezala rate. Po bata kuna bazaba ba pauvre, bata kuna bazaka na courante. Ça dépend. Ya ndenge yo yebeli na peut-être c'est ça dépend ya place oyo, matea oyo ko kutela yo, na mboka oyo ko kutela yo, na ville oyo ko kutela yo. Mais yo yebi. Yo yebi kaka place ango, place na place oza wana, ba mboka o ezalaka rekile, ou ba komine, o ezalaka, ya ba pauvre. Parce que partout ezali, ata na poto awa, ezali, toza na ba komine, o oke, mouta yebi ke kuna soro kei, mbounu bat, bavanda rakuna, bazara bat, ba via malongate, partout ezali. Ba lobe a kei place a batou yo, ba zangatina, batou a rien, donc se kake ne place, ya ba bola. Peut-être yo pe ndongo zana ozalaka na bien place au route place ozalaki ozalaki bien ozaka peut-être pas noko ozaka peut-être pas papa lek ozaka peut-être na yebite place kaka place au yo ozalaki kaka wana peut-être posa pe ka mwana mbanda mais bakolo ndaku babengani yo nga na ko yebisa yo loko moko peut-être place au keo komo mituna au komo regreter au komo tuna nazaki kuna ata même babanda ko pesa na ilipa ya kebalo baka ata même babanda ko sala ngabu mais quand même kuna quand même moi courant zalaki quand même kuna na bandola na nanda ko ezaki na bandota la quand même télé na zaki quand même bien na bandola mais la quand même maya pio ce que place on a combien mulili bazelo transport kutu ezala kanango awate ko regretete soki oza vaillant héros
c'est que Zambe moto lui permettre yo au passé par wana. Et le Congo n'a qu'au sein na yo, qu'au amouté ma mabété. Koza la mouté ma mabete. Me ba bengani yo. Nga la ko senga na yo. O lingali sou nzambi makas. Po ye mouka ebi pourquoi a permettre o se retrouver kuna. O lingali sou nzambi makas. Na ko ebi swelo ko moko. Soki Joseph a teka makate. Soki Joseph ba teka kayete. Joseph a nga se retrouver n'Egypte ndeni. Joseph a nga ko se retrouver na mokondi n'Egypte ndeni. Joseph angara kende koza la provision même ya bandeko na ewana ba o bateka kiye ndenge nini. Joseph alingaki akamba alingaka yebana na roi ya Egypte ndeni ndenge nini nga engai bandela ye wapi mais aki bandela oyo nzamba permeta kiye po oyo nzamba la kakiye ekokisama oyo nzamba la kisakiye na bandoto na ye wana ndenga za ke ofezer o nini ya nini de songe nzamba permeta ki aleka wana po eke de kokokisama po gloire na yo e bandai kozela ekuna bango il fallait ki ba te kayé vers sa destinée donc ake ndaka vers sika o yo il faut ake ndeko ko tombwa ma ko mata na ye banda ko zela ete na ndako tata na ina mama na ye e banda ko zela ye mata en dignité na mboka ya batu misusu ko regrette te yom to se retrouver na situation o ya passe mais soko kiti na se o komona ndenge jefte ndenge jefte ndenge bakenda ki koluka ye ndenge bakenda ki koluka ye bakenda ki koluka ye bake koluka ye ba yebise balobi ozala chef na biso bakenai ko lukaye po tangu bakomi kuna mboka na bon place batika laki Jefta zaki lokwa muta makasi babengi vaiyan hero muta makasi haleluya nzamba a bien nzamba a bien nzamba a bien nzamba a bien parce que des fois nzamba permettra makao mususu ozanga moya ko expliquer do bande ko na omoko ba boati siyo mais ba autorité. Donc il y a le col problème est koti oyo bakenda ko lukela jefte. Ezaki problème a famille na bangote. Ezaki famille problème ya mboka mobimba. Ba bandi ko gagner bango kuna soki na ba mon neni ba mo ba donc da ma da ba mo zambela ngai komboyo parce que aweza Ammonite, voilà, bah Ammonite, voilà, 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 voilà. Merci Seigneur. Bah Ammonite, baba ke babandi ko gagner bango kuna. Tango babandi ko gagner bango. Babandi ko gagner bango. Tango ba gagner bango kuna, bango makasi ezate. Voilà ba gagner famille te. Ba gagner mboka. Ba gagner famille te. Mais ba gagner nde mboka. Ba ke ko luka, ba ye ko penser na Jefté. Bake koluka e sika bazalaki e sika zalaki kuna na se bake koluka e sika ya bato a rien bango bazalaki e sika ya bato a likolo bango bazalaki e sika ya bato a bien bango bazalaki e sika ya bato oyo bango bazalaki ba possibilité nyonso po bakoka na ko gagner ba monite wana ba koki bango te ba kiti na se bake koluka Jefte ba lukie ba yebisi Jefte yaka ozala chef na biso. Yaka oza la chef na biso. Oke ndoko bunde la biso. Oza la chef na biso. Chef ya famite. Chef ya famite. Mais chef ya mboka mopima. Batombo liye bache na mapeka. Donc chef te o peut-être soki alongwa ki kune pala ba onde ba bengana kie. Soki ba bengana kie na sacheo. Soki bacha ki biloko na esoki pe na sache, soki pe ba bwaka ki yango ko bwaka e. Soki pe ba sopela ki e na maye. Soki pe ba benganye ba mandi ko landisa e na kombo. Lokola mwana ya malédiction. Lokola mwana waza ki maudit. Soki pe ba bengana ki e ndenge wana. Men chefte wana ndenge ba bengana ki e chefte komi kozonga na honneur. Ba tomolie na mapeka. Tokende donc espoir ya tout un peuple et pas ya mutu oyo azala ki rejeté et pas ya mutu oyo azala ki mwana ya mwasi ya ndumba na minute wana ki mwana ya mwasi ya ndumba ba okipango lisute ba komo kipe ki vaillant héros oyo eza na kati ya Jefté yango nde bango ba bandi ko tombola yango po ba yebi ete azala kamakasi mama yo mutu esika okay kokendo kanga maboko te
Ce qui va keba boa qui yo place au keiwana, place au zaliwan, kokende kokanga ma bo kote, kokende kokanga ma bo kote, kokende te au bandi, au lobby non, na kendo kolan sego, tu veux place au nape na fond de commerce te na ane lo kote, na kenda rape classe te, allez, osu moyen ya kubanda kolunga, ko banda ko sala kindumba, ko sala yangote. Ce qui est sali, c'est musikate. Ce qui est sali, c'est que c'est pam pam. Moi, je suis un peu plus de temps. Exact. Mais na makasi ou na moi loko yoza na ngwana loko yekola te loko moko o yekola ta e loko moko po jefta kangaki maboko tazaki 20 euros akangaki pe maboko te place akenda ki wana ba ba kitaki na niveau o ba ba kitaki ki me place akenda ki wana a continuer ka ko s'exercer a continuer ko s'exercer ke ndoka na maboko te place ba memi wana kokanga maboko to fanda olobake oui ngala fanda nanga kaka una banda ko china ulokola pe nazaka nga kitoko na banda nanga kaka linga te mama oyo suki sa vie nao oyo suka la nzela oyo zo malade oyo ko banda ko sala bipota boto yo zala mwasi wa zanga valer parce que yo moko o misuki si je futa kanga maboko te oza la pauvre ba bwa kayo ba finga yo ba tuba loba ba tuba sala soki nini ba nyoso ba tuba kuko sala ka pou ba kitisa yo mais yo moko kotike la biloko wana te ba ko finga ya bato e affecté bo moyina yo ba ko finga ya bato e décourager ba ko finga ya bato e même auti na niveau ko kaloko ba kenga kutu peut-être na ki kana mukilio pona beta tour na yaki nanga kutu, na yaki antuka mukilio pena biso bato lingala tu bato yako tika bato. Okoya koloba yango likolo ya negligence ya yomoko. Likolo yako zanga koyeba. Antuka zambe apambola. Moto nyonso wako zwa libaku ya kolanda. Matea oyo. Zambe, Saint-Esprit ya zambe. Ya ko kalisusu na kososo lisayo lisusu makasi. Afin ke omona teke oyaki na mokili. Po na kotika bato. Yo za rejete. Yo babwa kisi yo. Yo se retrouve na ba position moko bo ya komplike. Yo bele la ka nzambe. Kotika nzambe te. Ato moni lelo e simba te. Ato moni koso meki ba mwayen nyonso e simba te. Tango za na bon moye baka espoir ezali. Tango za na bon moye fo o continue ka ko espere. Tango za na bon moye ba o ko kakara koloba ki nzambe wana a bongwanite. A kote le mamoto asuka na likambu na yo. Talisa e posa e likambu na yo. Talisa e bezwen na yo. Bato, ba wapesa na bango yo solution te. Oui, nzamba o ki ko itilize bato. Po ba pambola yo nzamba ko ko utiliser ba po ba bénir yo mais muta ebi lobi na yo muta ebi bandela nini yo il faut les kati okende ko tombwa ma ti okende ko mata isaka nzambe yango wana tika bo moyi na yo e pa inaye mitika na disposition na ye yenda sala na yo oyo lingi oyo ye a lingi nzambe ya pambola bino Zamba pambola bino, azan zambo a fidel. Soko za fidel na ye, yomoko ko mono ko tatula. Zamba pambola yo, tokuten namba esima. Ciao.